Libérez finance naï. Alléluia. Bosimbaite. Bosimbaite. Sauf ce qui a go tout à l'heure. Libérez finance naï. Maintenant, ok, wapi. Viens ici. Balouka, viens ici. Au nom de Jésus. Nalobi, libérez finance naï. Moto ya zami nanga etumba yo na place ozawara. Banje lui azambe ba frappe yo. Nalobi ba frappe yo. La sotele mi wana. Zonga awa. Les anges sont autour de ceux qui craignent l'Éternel. J'ordonne maintenant que les anges de Dieu ba frappe yo na place sotele mi wana. Ba beta yo fimbo. Banda koya. Zonga awa. Zoga. Alléluia. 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 Maintenant, botier finance na yewap. Finance na ye botier wap. Hein? Finance na ye botier wapi depuis 2015. Botier finance na ye wapi, ça fait 4 ans. Botier finance na ye wapi. Parle. Bokangyang. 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 Bokangyang wapi. Hein? Tokangi. Na famia mo bali. Bisika baleli. Bozaba nani? Marcel azo futela. Familia mama nae. Asali bino nini? Tolinga kaite. Okay. Bokangi yango wapi finance nae? Bosali ni popo kanga yango. Biso tolinga kaza la sirene na biso ya famille. Asala nani? Asala sirene na biso famille. Abala te. Bozala te. Abala te. Asala loko malonga te. Asala ka kindumba ya vila ya swa sida kufa. Ok. Men yon soto bongisi. Ezo simba te. So, bozala kana, ekoute, ekoute, tozo sura. Na famille na bino bozala kana sirene ya famille. Hein? So, ye bino poponi ya asala sirene ya famille. Asala kindumba. Hein? Abongi sa famille. Hein? Yango wana. Bamsu baba la meyete. Bolinga bala te. Bamsu baba nga meyete. Aza, aza la kata. Alobi sirene, no? Yete. Aza la sirene ya famille. Yesolo. Abala te. Sera di akoma esclave. Asa isabatu yonso. Na kindumba. Na lebeje. Est-ce que c'est normal? Yango na vi kofinga mtu te. Omoni mtu azosa la mobulu kofinga ye te. Ofingi ye eloko wana e inlati yo pe. Paske eza ye te. Ba, eza programasyon. Ba programe ye. Zonga awa. Je te don 1, 2, 3. Bandako zonga awa. Zonga awa. Maintenant, bolongola, bokangi est d'abord wapi. Olobi bokangi finance nae. Bokangi en odenge ni bosali cérémonie ni. Cérémonie ni bosali. Te. Hein? Wana olobati. Olingi ko bimisa sekele te. Wana ti. Te. Ok. Esalama wapi? Na cimetière.
Esalama wapi? Na mai. Na mai. Mai ya wapi? Mai ya wapi? Mai ya wapi? Palo no de Jesus, mai ya wapi? Yo so kota wa fambo italio. Itali ngai. Italio te. Yango dia e komona ngai. Asa mta kote la ete. Ah. Yona. Ah. Mai ya wapi? Mai ya wapi? Bosali ceremony bora ko kanga finance na e na mai ya wapi? Eh? Eh. Mai ya wapi? Eh. Ah, azulba nino. Mai ya wapi pal? Laba. Moto e chumba yo. Mai ya wapi? Mai ya wapi? Nazo zela che. Nalobiloba. Mai ya wapi? Mai ya wapi? Na fleuve. Na fleuve Congo. Ok. Yango bolobi bolingi ya koma sirene ya famille na bino. N'est-ce pas? Kombo nini bo pesye ya sirene? Kombo nini? To pesye kombo mamu. Ma? Ah, to surnom ma e mamu. Mamu. Po esprit en pi. Mamu, ça veut dire quoi? Oh. Elobi nini? Oh. Hein? Moi si en doumba te. Voilà. Moni pona ni natuni question wana. Siren ba pesi e kombo na mamu. Il faut kombo elakisa. So mamu sedadi asala kindumba. Tango bazo benga ye kombo wana. Onction wana pezo la taye. Kombo iza mutuya. So ge uzana kombo mabe ozo yo ka changer kombo na ye. Mamu sedadi asala kindumba. Allez sa famille. Ok, maintenant, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Papa, awande, il faut battre là d'abord. C'est dangereux. Il faut vous être sensible. Au nom. Binonde, vous pensez que Jésus qui m'a dit. Hein? Hein? Ok, nalobi boye. Alliance yonso. Bosali. Asala kindumba alliance yons bosali na mai na kei menon na molimo an esprit na fleuve Congo bisika bovandisi alliance wana na nokise kake ya zambe moto ya zambe epaza fire oh ni na lobina nokise kake ya zambe na se ya mai na fleuve Congo au nom de Jésus na pimisie na prise alliance wana. Au nom de Jésus, libère! Libère! Oh! Libère! Ma kamboe banda kalo kokate. Oh! Ezali! Na lobe libère! Na commission mal à l'aise aujourd'hui. Alliance wana eza prise. Alliance wana eza prise. Alliance wana eza prise. Fire! Moto et tumba yo. Kobanana suki tina makolo. Na pelisi moto. Kobanana suki na yo. Na pelisi moto et tumba. Na commission mal à l'aise. Tina makolo na commission malales. Oh. Oh. Yo nasi sangambo. Molimo ya mamu. Na kangi molimo ya mamu wana. Na kangi molimo ya sire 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 wana. Ok. O kangi ni. Na lobi na kangi molimo ya sire wana. Au nom de Jésus. E na bimisi mwana oyo na fleuve Congo. Na bimisi esprit na ye. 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 Na minute oyo na bimisi esprit na ye. So. So. So de là. Boyana yao. Boyana yao. On dit qu'on se mêle la affaire à bateau. Ya kana yao. Famille à Eva. Voyez ce que tu sois. Na lobi na bimisi na fleuve Congo. Non.
au nom de Jésus. Au nom de Oyoki, nalobi na kombo na Yesu Masia. Mokeli ya fleuve Congo. Na bimisi mamu oyo. Na kombo bobesie. Na detruit alliance wana. Na bimisi na fleuve Congo. Sole! Ipakola miwana etu bade. Etuba. Etuba. Oh! Oh, tikap soko. Ah. Uleini. Atika. Etuba. Mama yebo tata tu. Etuba. Tata be soko comme nani. Moto etuba yo na komisio mala les. Nani ndoki? O libéré pour la. Ngai ndoki bébé non de. Les lois a libéré. Na bébé si alliance na bino. Na bébé si ma camarade. Na bébé si ma camarade. Na bébé si ma camarade. Oh! Tika! Moto et tumba bino na se amai. Moto et tumba bino na fleur. Tu m'as bino na flop Congo. Toi tu m'as bino na flop Congo. Toi tu m'as bino na flop Congo. Papa. Totiki. Totiki. Botiki. Atika la kaka. Atika la kaka. Atika la kaka. Na biso beto yambie kaka hawa. To yambie. Kende. Au nom de Jésus. Soki. Au nom de Jésus, na condamné à la mort. Appelez pour moi, mais la bino. Au nom de Jésus, na appelez pour moi, mais la bino. M'appelez pour moi, mais la bino. Ok. Nous sommes insultés. Il y a un Il faut que nous sommes insultés. Pour que nous libérions. Au nom de Jésus. A Kangola. A dévoilé ma caméra. Yes, Azan libéré na kombo wana mama. Au nom de Jésus. Azoye. E kataba. Nazuye déjà. Tikeli oye. Eh. Eke, bokende. Soki ala mukiaki.